Obeti lisolo ya Deplick, so ya yo na kobeta ngo. Ah? Banda banda ochrétiani, bana Wenge da babeta lisolo. Olivier nde aza bongo. Nana obeta lisolo. Moto abeta lisolo aza te. Bato to bayebi ke mwana mawa, moto adiamba, moto ebeba. Ah! Papa David Ewembe vitesse. Ta f victime nde bozalaka misi ya 30 aza te. Bino tout bana ba 40 à 45 ans, âge et puis leadership eleki. So depuis alobela bino te, alobela bino te directement, azosetache bamatisa bino nde poste kuna. F victime bosala nini? David Ewembe vitesse. Olivier azalaki chef ya Deplick na Wenge. Oyebi batie chef wani eza jour mpona mosala na ye. Non, ezaka jour mo boye oyo so natunaka nde bamise tu bozawa miso amelaka diamba to mwa mosaki ya tombola, bapesi ye 100 $, bamoni ye courage nde babaka komelaka badiamba no mpe moto ya courage zala wana. Mais ouais, boyo mona da mise mwa Wenga aleka manque depuis barespect apa bafaux chanteur oyo barobino. Balabala, hein? David Ewembe vitesse. Bamema te mpo ozali musicien, non, bamema mpo atangi age, okomi moto akokufa, ata elongi ndenge ekomaki yo. Wana nani? Olivero. Soki Wata meme poto. Soki amema mpo amonaka eta okomela kongo okufa, mpo soki aki musicien mpena Wata aneti wana apesa musicien. Mais awa nde banzembo ebimi, tomoni banani banake banani awa, tomoni awa bamiyembe, mais toyoka ata vocal yango otyango, mais ti otie te mpo ani ayebi ke oza moto ya diamba. David Ewembe vitesse. Ni bamisien ya Papa. Bani papa. Tosala mosala yango, après oyokoma leader, ozoyemba pa moto mpe okoma leader. So bango bakoma leader kana age nini? Donc ezalaka nini yango mpa na bino? Bolingaka kaka bamisien ya F Victime balongwa mpe bafali basala orchestre na bango? Tozalaka na posa nde bango bafingaka bato, me bango solo bandima Papa Wemba mpo deja aza ya kokufa. Mpo les gens na mboka lokola Koffi Olomide, baJB Mpiana, baWerrason, bondima bango te. David Ewembe vitesse. Olivier akokota na orchestre ya Deplick. Bongo osani boyo aza leader, ana eloko na ozela leader. Aza na étoile te. Ana étoile te. Akoza leader te. Étoile ina diamba. Ah! Boyo aza leader, ayaki na Angola, bato bayebi ye te, nzembo ya bato ya welela. Olivier. Vocal bato miyembe azowelela. David Ewembe vitesse. Mpo makambo baDeplick basala na maison me baweka babimisa Deplick ayaka kati ya Paris avotala ye mbongo. Deplick ye yo ma ya sika loboko likolo, soki oyemba nino aya mabe ya hygiène yango mpe baka babogara te, baolekisa bino na ndeni. Bovanda nde bose concentre, boluka balare na bino moko boye mpona mamaki leader bobosana. Depuis aza masa na bino te, biso nini torépondre bino? Mais Olivier ape azalaki mpe na makambo na ye na maison mère. Non, ya abandaki kobene kuna maison mère, so bato maison mère wera bénéficia na ye mpo na diamba. David Ewembe vitesse. Olivier anda aza bongo. Adefendre Wenge na eloko te. Na gene na diamba. Moi depuis aucun jamais oya obeta na jonga mpe ye moko mokolo jonga ayebiki wana leki nanga, soko oya mpo avanda mopanzi ma kobeta te mpo ekosimba te. Zelo ozwa 70 € na yo na njonga, obeta makambo na yo. Depuis aza masa na yo te, so oza mokoloni na age na miziki oza te, mpo makambo depuis asali yo otikala osala yango te, mpo kotikala mpe kozala na yo leader te. Non, mais nakatele limite ngam na kati ye. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. Salut à tout le monde. J'espère que en ce moment, vous êtes tellement nombreux à voir l'émission Bolingaka mingi. Donc, on est sur www.elodtv. David Ewembe, nazopesa makambo kaka ndenge ezalaka mpona yebisaka bino toutes les choses qui se passent déjà na Angola. Esengaka David Ewembe nalasaka bino yango, nabetelaka bino masolo yango ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo. Masolo ya balabala toujours. Donc, masolo ya balabala lelo toza bongo na Azma Kinkiala Konka. Konka. Azma Kiala. Tosola na Azma Kiala. Soki Azma Kiala bimi, seke boyebaka tobetaka masolo ya Deplick Pomba Nuance. Miziki! Kazaka ngo milieu du village. Donc artiste so asa eloko na bien. Nakoloba na ngango mpo nazalaka nanga mutu ya mutu te. Donc lelo na masolo ya balabala toza bongo na Azma Kiala. Azma Kiala, boa tarde. David Owembe, Batard 5. Très bien habillé. Danger, talaka orchestre na biso kuna propre na propre. Alandi ya Messi Lubanzadio. Oh, Messi Lubanzadio, alaisa mutama mabe. Danger. Azma boni santé? Te pepele na ngula Nzambe, tosala toza na kimia. Mambo tout eza nango bien, biso toza na so bien na réponse na biso, toza évoluer kaka. Toza na très bien. Donc premièrement so na avant na continuer loba. Opesa mbote na nga na boss na nga depuis Pomba Nuance en direct de Paris, na opesa mbote na Pomba Nuance, ouais. Mbote na nga na Darcis Binga en direct de Paris, na opesa mbote na nga na Bob Binga aussi, le roi de Bruxelles, na opesa mbote na nga na Charlène Moussa 7e bagarre, na opesa mbote na nga na. Na Grace Olenga, la lumière de la Bruxelles, napesa mbote na Mireille Boubousi, eh, la reine de Brazzavillage, donc mokolo nzembo wana lettre d'amour ye wana pena la reine Mireille Boubousi en direct de Paris wana mère na biso quoi, donc voilà. Boni basango ya Deplick Pomba Nias na minute oyo? Orchestre eza ndenge nini? Single na marché eza ndenge nini? Deplick Pomba Nias aza très bien, aza na style kaka ya coulisse, asala makambo tout na ndenge ase. Lobi ezalaki na ndenge ya Paris, tosalaki conférence de presse. Ouais, conférence de presse tomonaki. Voilà, eloko epesi nga kaka somo ezalaki conférence de presse ya pamba, plus de 1000 personnes. Donc moi ezalaki te, soki bato mosusu, mais yango ezalaka concert ya bato. Ah? Mpona depuis, oui, eya mpona bato musicien mosusu concert. Non, ba bato bakota concert ya Deplick. Mpona bamusicien oyo nde bango bakota conférence de presse ya Deplick. So na jonga wuti bakota jonga bakota bongo te. Bosiko na conférence de presse ya pamba bato baye plus de 1000 personnes. Elakisi ezalaki Olympia wana tokosala mambo ya bien, ezalaki dégâts. Donc biso tozalaka liboso. Deplick asani? Préparation Olympia ezali. Deplick. Atie date na Olympia. Atie na date c'était préparation déjà, il a flashé déjà. Nzambe. Tara conférence de presse parce que comprenez que c'est l'homme guerrier à partir de conférence de presse ka bato bayaki wana ona moni wana pe tolobi te ke aza moto ya liboso to moto ya mibale, non, asali conférence de presse na kati ya Paris. Ba oyo basala te, so bosali ozala pe bien, mais bolandaka ye te po ya osala makambo na se. Amema bato poto, apesa bato badoki, lokola Giliti Molobeli, apesa bango badoki, lokola ba Kieroko na Mbonda, apesa bango badoki, lokola ba Iboboyo, ba Fabrice, ba Neymar, ba Mujarela, bazwa baza wana. Eza te aloba te, asala makambo, abongisa ba vie ya bato, bafima bato ebonga, asala aloba eloko te. Ya ndenge moko asa osala makambo oyo. Moni ndenge asali conférence de presse, ezalaki dégâts, namoni bato ebele, donc esalinga bien. Asali conférence de presse, mais oyo eza masolo ya balabala. Réponse na minute oyo na marché comme si eza susu te, elimwe kaka boye. Non, eza nango te, so bato tout baolanda prêt à tout. Ezobeta. Bato tout, belle chanson, ba clip à bien, prêt à tout, ezobeta partout. Kasi bato basengaki promotion. Promotion yango ebandi. Omoni te maman, première conférence de presse na Paris, bato babangaki. Baboyi te conférence de presse, fosaka na Congo, ma musique eza na Congo, abi non, musique eza partout. Po nini tobeta ba grande salle na kati ya libanda mboka na biso Congo RDC? Po musique eza partout. So ya partout na Congo, c'est faut tobeta kaka wana ba grande salle, to ba salle minene pe na Congo. Mais tango tobeta wana ba Paris, tobeta na ba Londres, tobeta na libanda ba États-Unis, po musique na biso eza partout, ezotambola. Yango nasali conférence de presse libanda pe libanda yango ya plein ya craquer, mariaki conférence de presse. Elakisi daki soki toye wana na ndenge ya ndule ekozala dégâts, Olympia wana ekozala très bien. Réponse déjà eza sur marché. Bokota en passant tout, boya wana bato basala ba challenge, bokende wana na TikTok bobeta depuis pour moi nyasi, bosala ba challenge, ba nzembo ya bien eza wana, lokola ba lettre d'amour, lokola ba soucis, lokola ba prêt à tout, ba nzembo pena ba vie de recherche, ba nzembo ya bien ya dégâts eza wana. Donc promotion déjà bani, promotion eza artiste ye moko te, yo na nga na ye nde tosala promotion. Alors bosala ba challenge, ba DJ aussi bobeta ba nzembo, botika ba freinage et tout ça, bosala makambo bien ndenge ba DJ Angola ba ba DJ Gloire MP4, DJ Gloire MP4, ba Mister Kabelo, Mister Kabelo, DJ Procureur, DJ Kitambala, ba DJ Kitambala aussi, DJ Chris, ouais. Nayebi ke ba DJ baza ebele, mais bosala mosala bien et tout ça. To aider ba musiciens na biso po musique eke liboso, tobeta ba grande salle aussi, basala yango biso na bino na bango. Donc, voilà. Asman, ces derniers temps tomoni depuis Pomba Nias comme si amo kende mwa mikili trop, hein, eza nini? Secret za nini? Eza kaka doki kaka to ba cop nde mikolo ko moki ezo ya mwa trop na mikili. Non, soki yo kende na poto trop souvent trop eza pour la boulot. Eza pe musala, ba vient wana ndako beta bongo. Ya mo ta lemba to tovandi na palais ba bisinga, ah Azmike. Na lembi fort, moi biso ma vede ko chude na mama le. Tovandi pe na boye. Tobi ah na ba pyramide parce que Kanzel. Moi tobi ah fait biso to bete na so biloko oti. Mais ya ben Depuis pas moi lemba avion. Alembaka avion ndabo musala Des pliques. Oui. Ah, moi, lemba avion. So akende poto mingi, akende poto poani. Musala ala posa ba vana bana ye na ninga pale ba mambutu avana ba yaya ba masa ba ndeko et tout ça. Misala monde to ezo mwana te comme Ba si. conférence de presse na kata Paris. À part conférence de presse depuis quand ça soni na poto. Réponse yango wana amema ministère poto bazui mikanda pende sali bongo anga ba concert ne to to ya ninga Kinshasa. Toza to bongisa concert mo ya bien na ministère de Paris bana Masina. Ouais. Bana tout ya Masina. Depuis kabeta concert kala oui. Hein? Hein? Kasi tango abetaka wana ndenge Tshangu, tango abuka yango asalaka plaisir, azalaka pe kaka bongo. Ndenge azozonga na municipal wana. Mona bana municipal, bana Tshangu, bozala bien. Moni municipal wana, tobuka yango te, mais tolakisa bato ke biso tobeta musique. Ya machona te, ndule nde. Po to défendre ya rumba congolaise. Tokoya wana, toposer date, Olympia aussi bana Paris, nakoya. Na nsima délégation depuis Pomba Niance, bomona maki toye Olympia wana, tobeti yango, tolongwe, tokei. Donc voilà. Na ndenge mabe te, oyo kaka masolo ya balabala. Est ce que Déplique akoki kotondisa mpe Olympia? Premièrement, so Déplique botundeli mambo Olympia, bon, so na omona yango eza normal, mpo peut-être mpo nkombo wana Olympia ekotrouble bato motu. Mais Déplique déjà ayebi Olympia. Depuis abeti daa na nini na poto, ti abeti ta basale daa na poto. Nga sikoyo nalobi teke Déplique amoni yango mokie. Déplique elobi mpe teke Olympia eza monene mpona Déplique, non. Mais bozela, bokosepela, bomona Déplique wana akobeta Olympia wana. Bamélomane oyo tu balingaka musique rumba congolaise ke liboso, boya wana, bokosepela, bozala très bien. Nayebiki na Paris wana bavie nanga badidebula banga impresario. Baza wana, bagrâce Olenga, la lumière de Bruxelles, baza wana bango tu, ba Love la Festa wana mpena mwana mare. Nayebiki baza, biso mpe tokomata wana, bamaître plein, bahervé 10 ya Wenge. Hervé 10 ya Wenge, si signor. Nayebiki ekozala un temps po place bango baali un temps déjà. Ekozala un temps. To Azmak Kialo, oza na masolo ya balabala, tosola mpenza ndenge balabala esololaka. Qu'est-ce qui se passe entre Déplique Pomba Niance na Olivier? Bazowela nini bango na bango? Bana Wenge bazowela nao nini mpenza? Premièrement, so na répondre na question, nazala mwa sage. Eza na manque ya respect. Hein? Eza manque ya respect. Bato batia na motu na bango Déplique bazowela eloko moko boye na Olivera. Na Olivera. Oyebi pourquoi on a bien manque ya respect? Déplique, c'est responsable, père de famille, ana bato akumbaka, azwaka charge mpe aza leader. Mais Olivier, peut-être kutu te, tia kokufa, ozala leader te. Hein? Ouais, tia kokufa, ozala leader te. Mpe Olivier, yo olomona, yebisa Olivier, nayebi olandanga, nazalaka na Ngola. Eloko na oyebisa yo, moi bablague mpe bajeu wana oyo osalaka wana, so ovai na njonga na nsima jongo, ozomela noir na gene, eza mbasuka yango mwa Déplique. Ntango yo Olivier oyaka maison mère, Wera ayebaka te na Kasavubu ministère azalaka. Soki Wera ayebaki na Kasavubu ministère azalaka, ezalaka mpona Déplique. Oyaka na maison mère, ofournia rien, osala rien. Mais Déplique aya na maison mère, asalaki bato bayebaki KV artiste azalaka, c'est Déplique Pomba Niani. Donc olingi comparer carrière ya Olivier na maison mère na carrière ya Déplique na maison mère? Na compare bango te. So na compare bango, na okóma lokwa ye momeli diamba. So yoka, nayebisa yo, nakopesi nde conseil, frère. Ngai conseil nakopesa ngo, bomona vie na biso sele oscram mabe. Conseil nakopesa eza nini? Soki lelo Héritier Wata Gogan baspiritas, napesi bino mbote. Soki azwaka yo, amema poto, oyi pourquoi? Mpona motema malamu. Soki toza motu kutu ndoko osala ata promotion ya album na ye oyo, oza moto okosala ne fût-ce que promotion. Po so bamema yo poto wana, bamema yo te mpo ozali musicien, non. Bamema yo mpo atangi age, okomi moto akokufa, ata na elongi ndenge ekomaki yo. Wana nani? Olivero. Soki Wata amema poto? Soki amema mpo amonaka eta okomela kongo okufa. Mpo soki aki musicien mpena, Wata aneti wana apesa musicien. Mais awa nde banzembo ebimi, tomoni banani banake banani a tomoni awa bamiyembe. Mais toyoka ata vocal yango tiango, mais ti otie te mpo ani ayebi ke oza moto adiamba, oza moto ajonga. Parce que musicien oza beta masolo na bino ajonga depuis kaza masa na yo te. Olivier, ndenge aza bongo, makambo oyo alobi mpona Déplique, aza na tort to aza na raison? Te, eza problème adiamba. Azalaki chef, hein? Eza problème adiamba. Olivier. Ngai na yo toyebi ke Olivier na kati ya maison mère, mamo depuis kasala Olivier asala, toyebi Olivier azwa nzembo na maison mère, mais bato bayebi yango te. Hein? Olivier azwa nzembo na maison mère, bato. Olivier aza na nzembo na maison mère? Ouais. Bato bayebi yango te. Yo moko journaliste oyeba te. Bo nzembo depuis, bato bayebi yango te. Natuni kaka baso babala. Ana plus de 12 vocal na kati ya maison mère wana, ana nzembo moko. Bo Olivier akala combien de vocal? Ozala nano ndenge aso na de mpe yebana te. Soki moni na maison mère, so bato bakofinga na bakotiola na bakosala mais soki moto akoya pembe na Déplique ozala, toyebi pourquoi aya na maison mère ya teste te. Bazwi baye na ye mpe oyo asala na maison mère ekokei na niveau na ye. Déplique asala nini na maison mère oyo Olivier asala te na maison mère? Tokotia kutu bona Olivier te. Bato tokopesa baremerciement na kati ya maison mère na génération na bango oyo Déplique, bato oyo Déplique ekokuta. Tokotia ta bamiel de son ave na biso, tokotia bahéritier Wata Goga, tokotia badéplique. Bango totya bango par rapport à quoi? So tokotya bango te, adefendre ezela, so tokotya bango te, adefendre Wenge na nini, à part na diamba na gene? Nani? Moni jonga ndenge ezalaka. Olivier Kanda aza bongo. Ouais. Adefendre Wenge na eloko te. Na gene, na diamba. Moi, depuis aucun jamais oya obeta na jonga. Mpe ye moko mokolo jonga ayebiki wana, leki nanga soko oya mpo avanda mopanzi, makobeta te mpo ekosimba te. Zelo ozwa 70 € na yo na jonga, obeta makambo na yo. Depuis kaza masa na yo te, so oza mokoloni na age na miziki, oza te mpo makambo depuis asali yo, otikala osala yango te, mpo kotikala mpe kozala na yo leader te. Non, mais Nakatele limite ngam, nakati ye, ezala mbala suka kutu. Mpo na nga, folo vanda, osala mambo ya Chemin de la Gloire, osala promotion Chemin de la Gloire, orekompense moninga, po président Wata ndenge azwa yo, amema yo, ebe amema. Pourquoi amema? Pourquoi? Mpo azwa yo na Wenge, aye na yo, alingi yango na amema yo, amema mpo na musique te. So na musique fo oyemba te, mo te miyemba oyemba ana ngolongo, obomisa kutu na bato vokali ya yo te, ya miyembe mozowelela yango likolo ya 300 $. Olivier, bajeune wana so omeli diambo, oseka, kosalisa yango depliki te. Zela osala yango na jonga na bato nde bosala na bango. Biso toya basoda ya depuis Pomba Niance, tozela yango te, yemba mo totuti. Olivier azalaki chef ya Déplique na Wenge. Oyebi batie chef wani eza jour mpona mosala na ye. Non, ezaka jour mo boye oyo so natunaka nde bamise tu boza awa, miso amelaka diamba, tombaka mosaki ya tombola, bapesi ye 100 $, bamoni ye courage nde babaka komelaka badiamba no mpe moto ya courage zala wana. Mais ouais, boyo mona da mise ma Wenga aleka manqué depuis ba respect, à part ba faux chanteur oyo barobino, à part ba faux chanteur oyo barobino, Robino ava yo okoya ose différencier na Déplique, ye mwana barumba nango ba hymne national kutu, ba voix d'amour te mpe oboma yo. Okomi so na Robinio. Kasi nazwi bango nyonso tuti Robino, bino bwa nde monanga na Déplique te. Non, c'est que Déplique nde moto aza rancune. Par rapport à quoi? Moto alobaka te bongo, moto adefendre Congo na rumba, hein? Aloba no nini ya koloba nde na bato so depuis akoloba, aloba na bavi na biso Ferre Gola, comprendre bato badefendaka rumba, mais pas que bino bozodefendre rumba na mationa na lokuta bango te. Boso tobeta masolo depuis, tokobeta ya ba Olivier, tokobeta ya banona ya barobino, tokobeta yango te, bamosika te. Papa, beta te masolo ya Fabrigas ya Casino de Paris, hein? Déplique na Oliviera. Non. Différence eza? Eza différence eza te. Baza ba musicien. Olivier aza na, non, musicien te. Olivier aza na biso. So Olivier aza musicien, problème eza te. Oyebi ke so depuis aza leader, moni ngai ndenge azala pa Wata depuis pa kozwa ye, mais so depuis kozwa ye. Olivier ande aza bongo koya mpe na orchestre Wata, na orchestre ya Déplique. So bamiso bazala pa Fally, bamiso bazala pa Fally, balongi baye pa Déplique, bazongi so pa Fally, bazali bosi bana baleke baofingafinga na bana na baimani bapecho wana tu baofinga. Soki ndenge ndo répondre bongo te, mpo nalaki mamuna, nalingi mamuna ya babeki na nga lalalala, nga nasala na évolution ya bamusicien na nga, après na soki korépondre bango. Emani, pour votre information, bovanda na bamasa wana, bozala na kimbondo wana, makolo sali te, bovandi bobeta ya Paris Foot. Déplique akamasa na bino te, alingi bino nde mingi, anga mposa développement na bino na kati ya F Victime nde bozala na misi ya 30 aza te. Bino tout bana ba 40 à 45 ans, âge et puis leadership eleki. So depuis alobela bino te, alobela bino te directement, azosetache bamatisa bino nde poste kuna. F Victime bosala nini? Bosungaka ve na biso na danse, bosala eloko te. Fo ve nde alekisa bino boye, ase présente bino malgré âge de eke. So fa boya présente bino mpo ani âge eke, bosali effort te, boluka nde boluka bavrai momi bani, botia na bapalais esili mpo âge de ekei. Bamisien. Yebisa bamasa no bokangana wana eloko. Depuis azoloba mo te kaka, depuis natanga komona bango mbamo baleki na te, bato batunanga oh, tovanda na palais jour mosusu tu luka Modric na Silva Njambo, batunanga oh nani nayesi bango nabi keba oyo bato baka na nsima ti baaidaka ve, bato baaidaka ve na nsima bango oyo. Bino boza na bamusicien te, bobino bapemi na Déplique ese mambo. Depuis asali bino osala bino bobima quand? Depuis abima na âge nini na kati ya Wenge Maison Mère mpo akoma leader? So bino bobimaka, bino wana ntango obima te, mpo so bobima bosala nano ndesi mpo boservir na orchestre te na zéro. Boso sikoyo lelo bobimi, bosala ndesi nini? Peut-être bavrai warrior bacomprendre biso, baoyo baya mitu ebouge tengama nde bacomprendre te, mpo so bocomprendre te, biso mpe tocomprendre bino te. Boya bodefendre bamusicien na bino baje wana oyo te botindi yo eh basuka depuis kaka masano te. So bolataki bacravate, boleki na TV mpo depuis atangi akomona bino, afula bino, moto ayeba bino te, moto ayebi bino te. Bofinga depuis mote baba respect te, baba très impoli wana. Masa na bino na place wana, ye uti mama wana kota yango tawuta pa Déplique. Masa na bango nani wana auta pa Déplique? Na ntanga na uti kombo te, bango bayebi azalaka kuna na kati ya orchestre na bino te. Amoni ke moyen tabi te, fona za formation aye pa pomba. Abwaki, asisi, ale azongi su boza na ye. Bozo comprendre te ke bosala mwa mosala mutu moko bo bozofinga. Ala masano talobi mabe mpona bino pe te. Bino boza ba très impoli pourquoi? Aye atalisi bino ni avenir. Papa oza na âge nini? Bwana na ba 45 mpona orchestre na moto ya 30 aza te. À part ba petit so na ba danseuse. Na F victime nde baza bongo ba musicien wana moto ya 30 aza te. Aza te. Bango nyonso baza mwa ba âge mwa. Aza te kuna ba soutenaka ba maillon faible, ba maillon fort ba soutenir yo te. Oyo oleka vie wana. Ba te kuna bango tous ba musicien jusqu'à là ya 40 mata. Ça veut dire ba posa ba étouffer ba lumière ya bato po ba. Mais bayebani ba musicien ya F victime. Papa. Bayebani. Papa. Tosala mosala yango après oyokoma leader, ozoyemba pa moto pe okoma leader, so bango bakoma leader kana âge nini? Donc ezalaka nini yango mpa na bino bolingaka kaka ba musicien ya F victime balongwa mpe bafali basala orchestre na bango? Tozalaka na posa nde bango bafingaka bato me bango solo bandima Papa Wemba mpo deja aza ya kokufa. Mpo les gens na mboka lokola Koffi Olomide, ba JB Mpiana, ba Werrason, bondima bango te mpo bana vivant. So bakufa nde bondima bango. Boa bato ya lokuta, bato ya machona. Bino bozala ba leader te mpo âge oyo ba Fabregas Maestro, ba Deplick babimaki, ba Richota babimaki ba leader. Bino bokotikala kozala yango te. Mpona bino c'est tout. Boluka moyen bosomba mapango na bino so na bawapi yango wana banzele bovala na bino, c'est tout, mpo bokotikala kozala ba leader te. Mpo makambo ba Deplick basala maison me baweka babimisa depuis kaka kati ya Paris avotala ye mbongo. Deplick ye yo ma ya sika loboko likolo soki yo manino ala mabe ya jeune yango mpe baka babogaka te baolekisa bino na ndeni. Bovanda nde bose concentre, boluka balare na bino moko boye mpona mamaki leader bobosana. Depuis kaza masa na bino te, biso ni torépondre bino. Depuis Mais Oliver ape azalaki mpe na makambo na ye na maison mère. Non, ya abandeki kobini kuna maison mère so bato maison mère wera bénéficia na ye mpona diamba. Oliver. Oui, asala amarka nge na so amarka eza kaka mpona diamba. Ah, Olivera mbala suka na koma Deplick ole kutu yo soutenir ata moto amemi na poto alezi yo ozokomba motu mo boyo oyebaka te ke soki bato nyonso ozoloba alaki Deplick bazwaki ye na maison mère mpo atia photocopie ya motu mo boye motu wana mayele te. Ese motu wana elobeli kombo wana ataka na maison mère nzembo wana bayembaki wana ayembelango pavi na biso Quadra. Sikoyo Wera na informateur lokola Wera akozwa azwa mayele pa motu mo boye atianga na orchestre na ye. Yo beti so ya Deplick so ya yo na kobeta ngo. Ah? Banda bato banda chrétien bana Wenge da babeta lisolo. Olivier nde aza bongo. Nana obeta lisolo. Moto abeta lisolo aza te. Bato to bayebi ke mwana mawa moto adiamba moto ebeba. Ah papa, so wata amemaka ye poto te na omemi lisusu. Bozala mitema mabe te. Sala promotion Héritier Wata. Po soki musicien Wata amemaka poto mpo na musicien atiki kuna mpo na musique. Faut yemba na chemin de la gloire. So oyembi te mpo oza te. Oyemba pe te. Betela jonga wana mpe luka momi mwana na doki bape wa doki ovana na yo. Osala biloko so lokotaka no babiloko na pro tinda. Boza musicien te. Yala mbala suka tika gene, tika noir. Obebisa réputation bato ya noir. Na ba vie na biso ado ayambaki ovanda place wana pour manquer depuis ba respect. Pourquoi yaka ne journaliste, c'est normal. Ya mbala suka na selo ozotanga kombo wana aza masa na yo te. Selo aza masa na yo te. Baselo scram wana solo baotelema na mboka na biso moni animateur atelema ti lo enregistraka. Lokola selo scram eza lipala nguba te. Eza lipala nguba te. Est-ce que mona na animateur na kati ya Congo atelema pikiliki baka te? Oye toye. Bakita oye toye selo scram. Otie totie. Yo. Azopesa bino ba vrai conseil. Comprendre? Azopesa bino ba conseil ya bien. Moi lelo apesi petit na biso Makosi conseil. Ayi na bale, moi ki bale kosimba te. Pour presque na famille papa bato ya pêche, bato ya musique. Yango biso koto na musique, sala musique no ya bien. Ya nde mo apesaki bandeko na bino mpe ba conseil. Nde mo apesaki mpe bandeko neti yo aza masa na yo te. Ala mbala suka. Alors bokata na place wana, biso tosala promotion na biso ya réponse. Boya boyede biso tosala promotion ya réponse, c'est tout. Ti sikoyo réponse ezobeta te. Na aide de Paris ya Niance Musique, oya orepetaka c'est tout. Nani? Olivier. Olivier nde aza bongo. Ouais. Akota na orchestre ya Deplick. Niance Musique. Oui. Ah! Mais Mujahel pas leki na oyemba. Mujahel aleki na oyemba. Bongo yo moko mpenza makambo oloba ye na sens. Oh. Olivier akokota na orchestre ya Deplick. Bongo osani. Boyo aza leader. Ani eloko na ozela leader. Aza na étoile te. Ani étoile te. Akoza leader te. Étoile ina diamba. Ah! Boyo aza leader. Ayebi na Angola bato bayebi ye te. Nzembo ya bato ya welela. Olivier. Vocal bato miyembe azowelela. Papa nga na yo toyebi ke Olivier amuta liboma. Te, yo moto oloba nga yebi te, yo moto oloba. Oyebi. Te, bato batia ba commentaire na se. Olivier azofinga Deplick. Est ce que d'après bino vraiment ba œuvre depuis qu'asali, c'est Olivier asali? Mpo encourager le mal, c'est normal. Faut oleka na chaîne ya mutu mpo mutu amosa abetane bavi na ye. Mais ntango boleka na calcul, otie be veste no veste adiamba ta veste opomba alati ya mokolo alati ya lobi na conférence de presse, ta veste oyo alata ya diamba pena soki mpa ondima na ye babata maboma kenoka na jonga kuna lia mbisi nomela diamba na nsima na yaka beta miziki 70 € bokabola 6 personnes mbasuka depuis kaka masala mino te. Souvent tozomona bato baofingaka fingaka Déplique trop, comme si mpe Déplique yo monaka mo olinga nde bato bafingaka fingaka ye. Mangetela bato fo babamba. Non, Déplique mpe ye moko azalaka aza mpe na makambo ya kofinga. Seke makambo esimba, ya fingaka te, ya recadraka. Estelle mise congolais oyo ayebi TV, ayebi osolola na part na biso, c'est Déplique Pomba Nuance. Azalaka na erreur te, azalaka na erreur mpe asalaka makambo aoloba te. Omoni yango ndenge nini ti sikoyo single na bango ya Déplique na Fabrika ti sikoyo ezobimaka te? Omoni yango ndenge nini? Eza eloko na bango nde babanda ya projet, bozalaki te nde baosala projet. Non, mais bato ya balabala baozela yango mwa. Non, bafani bozala à l'aise, bolemba te. Boyebi combien d'année biso ozela ba de match avi na biso JB Mpiana? Bokomolanda bahabitude wana. Mais oui, faut tola mi musique oyo tobeta lelo debetama kala, sotema bino boye na musique ya machona, bozokata baroi, bato babanda mambo yango yango bino bosuka mabe loka baolivier kala mingi te ebima nango. Bavillageois, premièrement nanu bokende na Casino de Paris, bosomba babillet, bosomba babillet na Casino de Paris. Après nzembo wana ezobima kala mingi te, boyebake na Casino de Paris nzembo wana ekobeta mpe ezala nzembo oyo ekobakisa un plus na rumba congolaise. Donc voilà. Tolingi tochite na biso baprogramme ya Déplique Pomba Nuance na minute oyo eza ndenge nini? Baprogramme ya presse na biso ezali, bafani to balingaka Déplique Pomba Nuance, bamusicois, bamusicoise partout au monde. Depuis Pomba Nuance na minute oyo aza kaka Paris, mais na ndenge ya Congo, orchestre na biso dia Nuance Musique ezosala mosala kitoko. Masanga na DRBG ya Défense, mosala ezala na elengi. Christian moko ya FMI comprendre koti mpena oni chef d'orchestre na biso jeune bao, tout jeune bao, bana to matete, omoni mpena baflori base to baya ya tout bachemin mayala baya ya tout baali baanimateur ya bien mamu tututututu eza un temps ale na ndenge ya Paris mpe kuna Nuance de Paris baya ya tout baali. Namonaki mojarela azongaki masa na nga le manager Merci, esalinga bien comprendre. Namoni mpenaki aza wana na Pumba. Pumba aza na barépétition da un temps, mais ndenge da asali conférence de presse wana, bino mpe boluka so bosala, osala bino bien po eza première fois na bagénération wana moto asala conférence de presse na kati ya Paris na mindele ebele bongo baigo bantu balaki, bato balaki ebele. Donc soki alongwe wana directement, ntango azonga Kini, mpo nga naoke Matadi, naokesala mwa ya musique na biso na Matadi wana, koloba te mpo biso tozoloba te, tozosala kaka. Naoke Matadi wana, naosala mwa baséjour bana Matadi, nazoya, nayebi ke basere na bamira kangala bozelanga masa nanga Hervé Gola Chende Gola ya bagola, yebisa baya jo bafako devoue, yebisa bango tu basikule ya bapa wetu Frank Obama ADG. Donc bozala na place wana malembe, nazoyesala mama babongisanga place la foudre, nazoya pena. Donc voilà. Asma Kiala osalaki barbecue moko na kati ya Lwanda awa, malgré obengisaki nga te. Bon, eza nango kaka normal, oza nango kaka motu. Selon yo, barbecue okoleka ye ndenge nini? Mpo na Lwanda bato balobelaki yango mwa trop. Non, esengai mpo ezala bongo, mpo nga mpe na moto mwa kala na Ngola ti na moto mwa kala esala même fo ezala bongo, mpo kombo mpe eza, en plus baleader mpe baza na kombo. Barbecue elekaki très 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 kitoko, ezalaki bongo na nganda ngombe na roi agape mpe cheve na biso pek ngombe, donc place DJ babetaka, DJ Jonathan Maestro, place babetaka. Donc elekaki mpena un temps. Donc barbecue mpena ezalaki très très kitoko. En tout cas vraiment nasepelaki na bamasa yanga tout ya bastar, ya bamanager, ya ba DJ, bayaya na comprendre maki ya Angola balingaka nga mpo degré ya plein wana namonaki na barbecue wana. Tomonaki olati mwa elamba lokola nesi mwa. Chef. Non, eza bastratégie, nga na musicien, eza bastratégie ya art, comprendre? Eza bastratégie ya art, bato mingi bayebaka te mosala tout toya na stratégie mpo ezala c'est bon. Ezalaki mpena très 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 kitoko barbecue, bato bakota bafuta mbongo, bato basomba mamutu ekende kitoko. En tout cas mpena na comprendre ke na mutu ya bato namoni bave na biso bapatuki ya malumière alemba. Batoki ya malumière alemba wawa. Tout bayaki, namoni bave na biso espoir ngoma yonzika solo ebembe. Solo ebembe, l'homme a remontada. Namonaki bave na biso bajama mondial, namoni mpena bato ebele, bagile vakuswa, namoni bave na biso bapatrik Isungu, namonaki bajonathan Mawika, namonaki mpena bato ebele, namonaki bacharni Bigola. Namonaki bato ebele, nga na moto ya bato, ngai le seul. Donc barbecue les gars bien. Très kitoko, le seul petit frère oyo atika respect na défaut, moto arespectaka bayaya. To na mposa baya basalaka bamakambo te, na nolanda baya na nsima, non. Ça veut dire baya barespecte nga, nga na respecte bayaya, c'est tout. Baprogramme eza ndenge nini mpona bamusike na London? Mpona bamusike na London, makambo eza inta bamusike. Baréunion ezalaka ti lelo? Non, baréunion, moni musicien ana mposa baréunion te. Baréunion wana ezomema bamanque ya respect, baréunion wana ezobebisa bafoyer ya bato. Na mposa baréunion te. Baréunion, bato bakendaka, bamelaka bamasanga, après balingana, c'est tout. Bagroupe nde baosala baréunion awa na Lwanda. Balingana, basala babeti. Na mposa basala nini? Balingana, basala babétise, c'est tout. Ndenge bagroupe basalaka baréunion mpona bamusicien, eza ndenge mpona balingana. Baréunion me tonga kati baréunion bino, non, nakokatisa yango te. Ngai na banda bino nango te. Ngai yanga nde na kata yango mpo bamusiquois, musique aza mélomane, aza fanatique te. Bino soki so bosala baréunion toki bafanatique, c'est bon, bosala, bocontinue. Mais bamusicien baa na mposa promotion, bolekela bamusicien na ndenge batefe, bosala bango bapromotion. Ngai na mposa baréunion te, po to nabeta plein wana, nazali sala baréunion te. Nayaki mutu ya bato, bato balingaka nga mpe natuki mutu te, nafingi mutu te. Bato bayaki, esalaki bien. Première fois nga namona bato ya mbongo, namonaki baya na biso bariki tulengi amidole, napesi yo bambote, bamasanga babranli bayaki. Namonaki bayani, namonaki bato ebele, namonaki bato ya mbongo na ndima komona te. Namonaki bango place wana, namona bango mwa kala, namonaki tout levé. To bato bazangaki, esengaki fo bozanga. Donc voilà. Tosisi na biso. Ovide na biso. Okobakisa nini? Nani eloko abakisa te? Oyo na obakisa eza ke tolingana. Omoni lelo so napesa mwa conseil moke na émission ya Angola, so napesa conseil moke, eza nini? Ya mboka mopaya, frère, soki babengisaka na mboka oyo po présentaka bato famille, tokufa trop, bao bakufa bandeko na nga. Naye sala remarque moko boye: eloko nini esala emu na biso na liwa? Premièrement, omona motu, soit babengisa ye, soit batinda ye, ana famille, mais abomba famille, abomba lisolo ya famille. Awa bato to bakoma bacomplexe, ekomaka biso gombe. Abomba famille, amo préféré asala na bar te, malala na kati ya bar, alekisaka pene tuna kati ya bar. Omona ntango problème ekoya, olebaka eluka famille na yo, bamoluka basangisa bambongo ti basangisa bambongo wana, bato ya mitema mabe mpe okotane barando moko boye ti liwa eye. Apesi botika kolanda bacamarade. Moto aosala vie na ye, peut-être na famille ne balinga kisi, yo oza na famille ya moto ya kisi te, okomeka boye, okei. Botika bagroupe, babiloko bosala, vie ya motu topertaka yango te. Ngai na juge ya motu te. Oyo moto akomi bandi, oyo lesbienne, oyo pede, etali nga te. Nga na posa kojuge motu te. Oza frère na nga, oza sœur na nga, mais nga na posa totambola droiti, tozala boye. Nga na posa totambola boye. Mbongo ya motu, ndenge alukela yango, eza moto ekino. Napesa mpe mwa conseil moke epa bave na biso, mpo namoni bato tu bakomi na système. So moto abeli yo, bave nini? Eza na famille na ye, boye mo leta oye olukaka te. Bagrand frère, biso baleki na bino na tia en général, malgré tout bato tu bayebani, balanda biso na te. Eza bato baofinga na siko, baosilika, mais to bazonga na kuzuka ezonga bambakeli oleke biso bapeti na bino. Tozalaka na nsima na bino, ozomela masanga, nga naza na nsima na telemi. Eze boza na lempre, eza mpo ani bosesi biso toyaka te, po tokosunga bino un jour. Papa bazangi bakoti baaventure na mboka oyo makasi, azalaka na nsima ve moko boye, miso azwaka nango chaque jour te, azwaka na yango chaque jour te, mais amemani eka ngambo. Namoni ngai bagrand frère tu ya mboka, ba bagrand frère na nga, naza na nsima moto te. Bamasa tu oyo bazwa, baza bamasa na nga. Bamasa oyo tu bazwa te, baza bamasa na nga. Nga peti azalaka te, va azalaka te, leki azalaka te, tout baza ya nga. Ça veut dire ve respecte nga, nga na respecte masa, respecte nga, nga na respecte, c'est tout. Na famille na nga, nga mpena na famille Kiala nde namona bato na bagrand frère na nga Kali Musa Kiala na kati ya Congolaise, akenda Dubai, ezonga, comprendre. Nde namona grand frère na biso pasteur Mardoshi, naleka pasteur Mardoshi, namona aza na église na ye wana na Terre Nova. Naza mpena moto ya bato nde bagrand frère na biso Patrik Bisungu. Naza leki ya bayaya, naza na famille ya Gaillard. Bato tu bayebi so botungi bodilo swana, bayebisa bino bakwa bilamba, napesi bino mbote, baskam pembeni. Odilo Swana. Odilo Swana. Wa bilamba kale. Basere nanga Yutu Bila, bachechi Tubila, napesi bino tu mbote. Bato tu bana babar, bato bokenda na babar na bango, bana bamanager na bango, basala bapromotion na babar na bango. Mais nga nasengi bokenda na babar na bango, ozala bien. Donc voilà, mais naokende Matadi, so nazongi. Ok, Matadi na compte ya na compte ya orchestre, na compte ya Depuis. Naokende Matadi na compte ya orchestre na biso. Nga nayebi mosala nini nasala kati ya orchestre na ye, mpo oyebi oyo osala biso wana, posa ofinga te, wana posa makambo. So nauti kuna to nazonga, na osala bamakambo na nga na leader na ndenge na nga na bashe. Ntango nakoya, nakozala na posa ya bato na travail na bango, ba DJ na kobenga bino réunion, ba manager réunion, poso okei na okei basali, ntango nakozonga boye siège na ye na bino mise mwa monene. So naye na Vasco te, naye na DJ Zemi, mais nayebi ke bave nanga baedenga mpe na promotion bamesi mibale mpe bayi tobete bamambo ya awa ine tokobeta bacongolais partout tokobetisa. Donc voilà. Mwa bambote na bato ayo. So napesa mpenza bambote na nga mwa mokie, napesa mbote na nga na Cynthia Meta, la reine chocolat aussi, bientôt kala mingi mpe anniversaire na ye. Napesa mbote na nga na Sam Pembele, Julien Swana, Didi Lwa MP4, DJ Poker, Eli Pekembe azokofela papa na ye na ndenge akimi papa, mais abenga lelo te aya na kaka Luanda. Donc force à toi, mon frère. Oh. So napesa mbote na nga na ya solo na Patrick Kia Malimeur ale Majisti, napesa mbote na nga na Jacques Binga Kakesa Kikalunga Mbote de Paris, napesa mbote na ngai na Hervé Gola Kiende Bagola, napesa mbote na ngai na Fago de Voué André de Lubumbashi, napesa mbote na ngai na Dan Ligue des Champions André de Kinshasa, napesa masa na biso tout nyonso musique ya Kinshasa, napesi mbote na ngai na bana ya Paris, napesi bango tout Joël Lotula aussi, napesi bambote na Chan fille de chance mama na Joël Lotula Chan fille de chance, ouais. Mbote aussi na Maraville Zula, napesi aussi mbote na ngai na mokonzi ya mboka, mama de mama Sylvie Matabela, maman Sylvie Matabela sala bato babima, esi bango mbote ebele. Nayebi nga nakota makambo na science mpo wana na biso na science na biso na bango ti napesi osi mbote na ozala ko tobosaka sina apesa mbote na Sidi Donat e mama Manganga wana pena na biso. Donc voilà, napesi bango tu mbote chez la Rihanna aussi, Glody Goussi, donc bango tout nayebiki bato baebele baya baya ebele, barani stress, bajay, bapatriciu, bacharek mamona, basujet mobali se na lilango sendeki de Paris, donc bato baza tena mo ebele quoi. Donc voilà. Restez branchés sur Idéologie TV, Masola Balabala, ah, Maramba bien Zalaka. Ah, tolingaka bino na tina. Donc, tosala kaka po bino bozaka ben po bokotaka kotaka bino awa. Ah, Maramba bien Zalaka. Vous s'abonnez massivement à Idéologie TV, massivement à Masola Balabala, bokozala décité. Donc, Asma Kikiala a eu kopesa ba information pona depuis Pomba Niaz et a eu aussi ko koloba par rapport à ndenge zalaka. Donc, comment na bongo. Donc, soki olobi mwa mabe mpona artiste na nga, donc nazala obligé mpe nazala mpe mwa radical na yo quoi. Kongo ekóma nango bongo. Tofinga te, to recadrer. Ekóma nango mpena bongo. Makambo biso totelema kofinga, makambo biso totelemela na sola balabala, donc eza kofinga. Donc motu moko oyo ele mosusu so totali mpe tomonaka ye aleki yo, mais yo ye okoma ofinga, ye okoma obize ye. Ezalaka na Congo, motu boyebani te mais bofinga ntina batiktokese tomona yango. Donc ye azalaka nde na Angola, moko azalaka nde na France, mais façon bafinganaka ekoma mpe isolo, bato baofandela yango, bosola bosola bato masolo ya bato bayebani te, bakutana te, TikTok kaka. Congo, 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 on est ensemble avec vous, ciao. Olivier ata na Facebook te. Nani? Olivier ala ni mpe na TikTok. Olivier. Olivier na ma Olivier. Te esili. Solo mesili.